Superposé, événement ezaka moko. Towana likambo mosusu ya koloba te. So tuninga baquestion moko eza pertinente na korépondre, mais donc wana likambo ya koloba te, à part makambo towana yango le 29 mars 2025 na kati ya Showbuzz. Madame Belvi Kandi, hein? La haute facture ya kosakana te, niveau ya likolo. Yango mona kote na ligala ezalaka jour anniversaire nanga polo na soni chimie. Ta mosusu mpe ezango lokuta. Donc bato mosusu baloba mpe bambolo. Ndeti nde eza wana, oyebi babord moko basalisaka na bamariage oyo bakoma baprix ya biloko, bakoma baprix ya oyo banke boye ekomi. Oyebiki basalisa yango. Basalisa yango. Parce que 50 000. Te, 150 000. Sikoyo eya lokwa nga na compte 150 000, na suka na ngai naloba o 55 000. Ah, molemo. Candy Star te, alobeli yango mpona restaurant Belvi te, alobeli mpona théâtre nini, cinéma congolais mobimba. Mais na nyonso jeune mo baloba cinéma congolaise. Jeune yango nde nani? Ah, nani okomne nani, Zuma aya mo aloba cinéma congolaise ezalaka cinéma congolais. Ah, donc opesi mbamo kupa. Nazalaka professeur. Ah ouais. Ah, j'ai oublié, tu es l'air professeur. El professeur Bikou. Voilà. C'est pourquoi moi j'invite tout le monde de venir acheter leurs billets parce que les places sont limitées. 1500 places, c'est peu pour Madame Bellevue. Ah. Hein? Biso de moi, événement bon, tu reçois dans un restaurant. Événement bon, tu reçois dans un restaurant. Ah. Nakomi place ozali. Eh, naloba mande si restaurant bon ebukana te. Ah, tikolongo banani nde basalaka na restaurant? Restaurant na ye obukana. Banani nde basalaka na te? Nga nalobi kaka boye, événement ya Madame Bellevue mo esama na restaurant eza te. Restaurant eza mokie trop, ebukana. Ah, bazosilika yango yo. Mais ezondinga naloba bien. Soki Zuma ye awa, omoni ke ezala mabe te, naloba mabe te. Ah, bamokili esepeli. Apesi banani bapomba scène? Kasi te, so ya komi bino fo bobima bapomba na bascène, bamosusu fo bobima bazombi na bascène, fo mozobima. Donc zela, sikoyo na comprendre bien, soki ekomeli ezalaki bien te, olingi obima pomba scène te. Lokola ekomeli ezalaki kitoko, pomba scène, pomba ya écriture ya komi yo nde soko babimisi yo pomba scène. Obanto banda émission mabe. Te, na bandi. Oh, nabi boye eza to, donc peut-être bacomprendre te. Pomba ya écriture akomi, après pomba. Pomba scène, non, pomba scène asalaka écriture. Ya alkomaka na ye te. Te, nalobi mabe te. Ah! Mais yango nayebisaka oyo eloko moko nayebisaka na vie, fo tozalaka mayele. Ngai nakokonte 1 ntina 150 na kontango, mais nakoloba te o 105 ole, naloba 150, mais nalobi 105 te. Nalobi boye, nakobanda okonte te 1 ntina 150, nalobi 150. Alors après na se babi nanga Bob Molema, okonte combien? Nabi 105. Mission tozotya ba roll up, ba roll up déjà sebimaki le 15 passé, semaine passée. Ezalaki déjà fait vert ya nini? Ya babilletterie. Babilletterie. Mais le 15 wana mpe événement ezalaki, hein? Naoloba billetterie, nabetama lisolo ya billetterie. Ah, betela lisolo ya billetterie, après toya événement. Ozo comprendre nani? Naloba boye, depuis ya Gabi abanda koloba ti lelo tokomi na 2025. Non, alobaka. To na février, tokende vers le fin du mois. Non, alobaka te. Nga naloba eloko moko: si vous n'avez pas de choses à parler, alors taisez-vous. Rouge, eloba yango dans kasi ya sonama. Balobaka cinéma congolais te, ya congolais. Na nyonso oyo ezosalama, ministère ezopublie, tozomona fierté, mais bato misusu bazocontinue koloba mabe sur Madame Bellevie. Omonaka bango ndenge nini? C'est la sorcellerie, c'est la sorcellerie conscient. Ah. Ouais. Pas inconscient, mais conscient. Pas inconscient, conscient. Nde aza ndoki, ayebi na ye ke aza ndoki. Ndeti ebele baza na bayagula, baza bandoki, ayebi ke naza ndoki. Ah. Eh. Je suis sorcier, j'ai fait les sorciers. Comment ça? Mais je suis pas inconscient. Ouais. Je suis sorcier, je fais les sorciers, je suis conscient. Nani nde sorcier? Asala basorcier nini? Bango nyonso tu wana oyo bafingaka Madame Bellevue. Kobanda na nani? Kobanda banda na supériorité ntina si. 5 150 te. Te. Nga na oloba bien. Molema, compter de 1 jusqu'à 150. Ole natia ba 150 000 po eki. Bango banopesa mpe mbongo, baopesaka mbongo, ozocompter 150. Nacompter mpena 150 000. 1000. Molema, tu as compté combien? 105. Donc impressionnant, impressionné kaka bato. Ah, banque obenga yo, oyebisa yo: mais Molema, tu as commis beaucoup d'erreurs na kati ya chéquier na wana, commettre baerreur ebele na chèque na wana. Moye tolivre mbongo eza te, bachèque eleki baerreur ebele. Nayeka lelo sakoki alekaka bango. Exo aa na makambo na ye, asalaka silencieusement, ozo comprendre? Alekaka bino nini yango esalaka bino ntango bovandaka bofingi madame Bellevie? Nayebaka te eloko nini esalaka bino. Ovandi, obandi ofinga, ovandi, ololoba makambo mosusu, obandi ofinga. Ntango yo ozofinga, Nzambe azoélever. Osa mosala kitoko, atali ke restaurant eza mokie po restaurant na invitaka biso to ya kolia. Mo asala événement eza te po bapaya bauti libanda, bamikili ya poto bazaka na Kinshasa. Eza anniversaire, 7e anniversaire. Mwana ya 7 ans akolanda jamais mwana 5 ans te. Nazoloba. Ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na Micro Libre, epai ya Jemima Ibele. Voilà, tout le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur votre chaîne GI Télévision à travers moi, votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître, l'herbe des casses, l'artiste. Je suis Exode Mikebi. Je suis passé sur ce plateau, je suis avec tonton Bob Molema. Tonton Boki Bob Molema, bino moko déjà, bon, mon na batak, ndenge tonton Azali. Voilà, je suis Exode Mikebi pour le compte de votre analyse. Je suis avec Bob Molema, qui je dis déjà bonjour et bienvenue. Bonjour Exode, bonjour à tout le monde, bonjour na biso, bonjour Euti Musika, à la matriarche Madame Belvi Kandi, l'arbre fromager. Bonjour à toi GI, hein, Jemima Ibele, mon ami Yoyebi. Napesi yo merci na assistance yo oyebi kaka, oyebi osolola, oyebi ozala na bato, donc merci mon ami, umeli yo moko oyebi. Merci infiniment à Alex Ngandou, merci à Prince Luamba, mon ami de tous les temps, de tous les jours. Merci à tout le monde. Maman Francine Matondo, merci infiniment à vous. Na bato nyonso tu bozolanda biso na minute so, merci na bino. La mama chérie mwasi, maman José Lusadisu, maman Claudine Bokatola, ya Sylvie Njoli, maman Tete Nzaou, petite sœur propre depuis France, la personne mbota trop, Dorcas Diasonama, donc salut, place aux Ali. Et puis un peu si bato nyonso tu mbote oyo baolanda émission oyo, en tout cas, Bob Molema, le vôtre est là, donc je suis là, de retour. Voilà, de retour, tonton Bob Molema, ozalaki éprouvé, bah, eleki ndenge nini ti tomona lelo? Ouais, en tout cas, il est très bien, il est très bien vraiment. Nazwaki assistance ya bayaya, bamaster, basœur na nga, lokwa ba Bianca Nzanga, Jemima Ibele, lokwa badipine, bacharge bazalaki wana, bayo Exo, bazalaki mwa Prince Lwamba, nabosani te Héritier Ibula na Sa Moter, Alex Ngandu, baya mpena mwa bazalaki, petite sœur Chacha azalaki wana, namonaki susu nani nyonso azalaki wana, namonaki Batista Ginola, Kenzo Mulasi, en tout cas. Na sentir mpena mwa ceinture wana, ceinture mpena osentir en famille. Ntango banoko wana base permettre balongwa na baactivité na bango, na makambo na bango, batiki yango mpo baya koassiste pendant toute la journée, butu na ntongo. Donc eza facile te. En tout cas, tovandi na baya depuis jour via dayaki ti toyaki, baya oyelanga kutu nani, sosie ya mama ya madame Bellevue. Bayaki te funa. Kala na ye. Kala nde mpena te, ezotie boye pembe na mare mpena bakokani, kala kutu te. Mare mpenza azotie wana mpena bela. Bokala pe te, ya lelo mpenza. Lelo mpenza. Tala kaka se dépassé na cheche na ye mpena car pa ye mpena yo ta Bob Molema ade anoke Molema abengibengi Prince Lwamba, amemi ye ti toye baye wana. Tovandaki, tosololaki, en tout cas elekaki dans les bons. En tout cas, naosenga kaka bandeko na nga merci, baoyo baassiste ngai surtout na mikili ya poto, mama Francine Matondo, merci, merci na Matete Nzau, merci vraiment. Ah, surtout la mama chérie, mama présidente, napesi yo merci beaucoup. Bino tout base mobimba London, en tout cas merci ebele bosoutenaki ya mama José Lusadiso ainsi que mama Claudine Bokatola. Donc batiaki po président Jack na Evry, nabosani te. Donc nayebi so mpena kosentir ke non, ah te, malgré oza na mawa, mais sentir ke oza aimé, oza na famille. Famille wana mwa wana tobenga yango deuxième famille. Famille na biso ya mibale ezalaka bandeko ozalaka na bango libanda, tokomisaka bango bafamille tant que totambola na bango même chemin. En tout cas, merci na assistance na bino, eleka bien. Eza te ke totikala focaliser wana na mama matanga, non. Vie adayaki, bakundi ye, Nzambe azwi ye. Tokomi, tozwi baactivité mosusu, tobandeli baactivité ya sika. Nabandi déjà baactivité, nasi nabandaki déjà. Obandeli déjà baactivité, hein? Nabandaki, nadéplaçaki mpe mwa moke nde siko nazongi. Donc yo kaka moto ya ngenge, nazongi naka. Oyoka lelo, eh? Voilà, naza moto ya ngenge. Eboni basango ya famille libota? Famille libota superposé, événement ezalaka moko. Towana likambo mosusu ya koloba te. So tuni nga baquestion moko eza pertinente, na korépondre, mais donc wana likambo ya koloba te, à part makambo to wana yango le 29 mars 2025 na kati ya Showbuzz, madame Bellevue Kandi, hein? La haute facture ya kosakana te, niveau ya likolo, grand baoba, Angelou ya écriture, Poutine de l'écriture, Samson de l'écriture, ya kosakana te. Nazoyebisa bino, ya kosakana te, pomba ya écriture. Ah, mais pomba scène azalaka déjà. Nani pomba scène? Te, pomba ya écriture. Ah, ye mama. Ya komi yo nde soko babimisi yo pomba scène. Obato banda émission mabe. Te, na bandi. Mais oh, nabi boye eza to non, peut-être bacomprendre te. Pomba ya écriture akomi après pomba scène. Pomba scène, non, pomba scène asalaka écriture. Ya alkomaka na ye te. Te, nalobi mabe te. Ah, ozoloba bango basilikaka yango oyo, eh? Ah, mais événement mosusu elekaki déjà. Babiloko mosusu ezalaka nango ke olobi eloko mo eza bien, mais bato bamoni yango mabe. Mal interprété. Mal interprété. Neti boye nalobi nango mabe te, nabebisi mpe mission te, nabandi bien. Nalobi kaka ke pomba ya écriture, Samso ya écriture, Angelo ya écriture, soki akomi apesi, bamokili esepeli. Apesi banani? Bapomba scène? Kasi te, soki akomi, bino fo bobima bapomba na bascène, bamosusu fo bobima bazombi na bascène, fo mosusu bobima. Zela, sikoyo na comprendre bien, soki ekomeli ezalaki bien te, olingi obima pomba scène te. Lokola ekomeli ezalaki kitoko, pomba scène. Donc ti lelo mpe asalaka na ye? Oui, madame Bellevue asalaka na ye 7 ans déjà yango oyo. Babi na 2024, bino famille libota bosalaki surprise ya 6e anniversaire, tomonaki bapanneau ezalaki par-ci par-là. Yango wana na 7e anniversaire, madame Bellevue asepeli, asepela na bandeko na ye, asepela na famille libota mobimba, atie événement na Showbuzz. Baorganisation ezoleka ndenge nini déjà? Très bien, très bien, très bien. Na biso exo ezorater te. Donc ndenge nasali, ondire mwa nini babengango nini, na rime, ezoleka très bien exo, c'est-à-dire que bapréparatif eza très bien, ezoleka très bien. Na baémission, so remarqué, omona baémission tozotya baroll up, baroll up déjà sebimaki le 15 passé, ya semaine passée. Ezalaki déjà fait vert ya nini? Ya babilletterie. Babilletterie. Mais le 15 wana mpe événement ezalaki, hein? Naoloba billetterie, nabetama lisolo ya billetterie. Ah, betana lisolo ya billetterie, après toye événement. Le 15 wana namonaki maximum de gens. Nga lokwa nazalaki mwa libanda libanda, namonaki mwa maximum de gens. Babandai déjà otuna babillet eza wapi. Alex Ngandu mpe asengi nga. Alex Ngandu mpe na part na ye, bato baokende, tolakisa bango baoyo baza pembeni, oyo baza mosika te. Bokotisi eloko moko nino esalama te na théâtre, babillet ezotekama en ligne. En ligne. Oyo bafali basalaka. Billet etekama en ligne, billet eteka na baplace oyo eza physique. Donc c'est à dire que guichet eza wana, billetterie eza wana, bato bake basombi. Tozalaki na Prince Lomba dernièrement, mbongo ezokóma na maboko ya Prince Lomba. Prince Lomba komi kotisi yango na kati ya en ligne, ekei, bazorécupérer mbongo. Ntango barécupérer, bapesi yo mpe babillet na bango, bayebi so ya kozwa yango telle place oyo toza na Kinshasa. Ozomona akei kozwa mpe babillet normal, bato mpe barécupérer babillet na bango. Donc Madame Bellevue azosala eloko moko exceptionnel oyo etikala kozala te na théâtre. Biso tokokotisa babiloko oyo ezalaka te. Nzela ezalaki mwa tout droit trop. Omoni, babiloko mosusu esengaka te ezalaka tout droit, tout droit. Babiloko mosusu esenga air mo boye. Omoni joueur compliqué. Joueur, omoni neti baCristiano Ronaldo, baMessi, so basentir baogagner na bango, bango babeta bacrochet, double crochet, beso deux fois crochet, olongwe. Bango mobeta bamatch mo boye, asepelisa siko mokili. Olobi soki ayebi ke aogagner. Aogagner na ye. Kasi te, neti Madame Bellevue ayebi ke aogagner na ye déjà, akokende makambo tout droit te, abeta yango na logique te. Fo mo apesa bacrochet, so apesi no crochet, ezalaka aogagner na ye. Sikoyo ntina nini akende yango tout droit? Fo bando obeta bacrochet, bapublic esepela. Donc azopesa devoir. Ah, devoir, voilà. En fait, c'est un peu ça le mot qui convient. Devoir moko eza wana, eza baexercice moko, eza bamathématique moko boye. Nayebi te mpona kocalculer yango. Fo benga nani ove nanga moko boye, mathématique yaka na nini na ndenge mathématique, eza bamathématique. Omoni, bamathématique tobenga yango, eza basens moko, baexpression. Nayebi te so bakwiti bacomprendre, eza baexpression moko boye yaka. Kombo wana bato basilikaka. Basilikaka yango mabe. Obebisaka kombo na bango. Bakwiti, babata bakwiti. Mais eloko ezokamwisa na événement eza 4 kombo moko, 4 photo moko botia wana, bobi cadeau surprise. Tolinga toyeba cadeau ezobetisa bato motema eza bien te, eza banani oyo bobombeli bato boye? Mais la surprise, neti ngai moko, jour Madame Bellevue alansaki nini, alansaki pub, que ezalaki mpena pub te, mako nde forme teaser mo boye, tout le monde ne savait rien. Avion emati, ezo atterrir na Kinshasa. Tu vois, moto ayebaki yango azalaki te. Nga sikoyo na mitunaki, ndeti nga nabaki: ah, tovoyage, bandoko bavoyage, nga est-ce nga na kozala? Na se poser baquestion na même ovérifier so passeport eza kaka. Otalaka déjà so bamo badocument moko ekozala wana po bakobelelo mpe boye 4 matin molema tokende okei matanga ye okoyelanga na sutu ya boblum, eza nde showbase. Omoni, biso nyonso tozwaki surpris. Ndeti oyo mpe batie 4 photo wana, eza vide wana, ndeti kaka profil moto babloquer. Ngai na yo exo na masa na nga, ndeko na nga cameraman, na Alex Ngando, na o président Jack na Evry, o nani olanga ma chérie, moto ayebi makambo wana aza te. Toyebi te soki bakoinvite banani, soki bacamerounais, soki banani, parce que sillage wana oyo Madame Bellevue aza nango ya baalgérien, ya baivoirien, camerounais, parce que ya sillage moko eza wana ya culture africaine, ya théâtre mpe ya cinéma africain. Donc c'est-à-dire azalaka na kati wana l'air Kadiri autaki kobima première na bato basali bavue ebele na 2025 na bafilm. Madame Bellevue abimaki deuxième, 2024 plutôt, excusez-moi, eza lapsus, comprendre. Ouais, normalement. Na 2024, Madame Bellevue abimaki deuxième. Biso te motu totinda ye bango babimisa deuxième. Parce que ntango mosusu akotala mpe na sillage wana, amonike banoko moko boye, bafille moko boye, batantine moko boye baa na ngambo wana, akosala mpe ke baye ya baye. Mais ape na kini mpe basurprise bakozala na bango mpe. Mais na ngai na yo exo, moto ayebi mpe na surprise aza te. Surprise ezalaka face cachée, badévoile yango te. On va les dévoiler juste après, au jour oyo tozala kuna, tozala biso nyonso ensemble. Ouais, tozala wana. Voilà, tozo continuer toujours émission na biso. Tomoni Madame Bellevue na ministère ya culture et art, akutani na ministre, et puis page officielle ya ministère est publiée sur l'événement du 29 mars 2025. Ozomona ngo ndenge nini par rapport? Alekaka bango, bacomprenaka te. Alekaka bango, aza mayele makasi. Alekaka banani? Alekaka bango tu, bato tu bamotina se. Madame Bellevue alekaka bango, azalaka silencieuse, cette dame là. Alekaka bango, wana yebisaka oke alekaka bango. Exo aa na makambo na ye, asalaka silencieusement, ozo comprendre? Alekaka bino. Nini yango esalaka bino ntango bovandaka, bofingi Madame Bellevue? Nayebaka te eloko nini esalaka bino. Ovandi, obandi ofinga, ovandi, ololoba makambo mosusu, obandi ofinga. Ntango yo ozofinga, Nzambe azoélever. Ntango yo ozofinga, Nzambe azoélever. Batie na page officielle officielle ya ministère ya ministère ya Culture et Art. C'est-à-dire que c'est une dame qui fait la gloire, qui fait comment, oyo azosala fierté ya communauté congolaise awa na RDC et ailleurs, na libanda. Ozo comprendre? Donc c'est-à-dire que elle est, akendaki kokota audience te, bapesaki ye invitation. Aye à répondre. À répondre à l'invitation. Elle a été reçue par le ministre, la ministre. La ministre oyo aza bongo la patronne ya ministère ya Culture et Art. Bayambaki ye, masolo basololaki dedans, nous toyebi te. Ntango mosusu bayebisa ye te, soki nga na longo awa, yo mpo koremplace nga. Ah, tika boye. Donc kende kende mpe tokomona mpe madame Bellevue mpe akomi ministre ya Culture et Art. Oui, aza na bapotentialité, elle connaît l'art. Moni, ministère ya Culture, motu mpo asimba yango, faut oyeba art eza nini, faut oyeba makambo nyonso tu oyo esangami art. Oyebi te bapartie nini na basous partie nini oyo ezokɔta na kati ya art. Eloko ya monde ya photographie na caméra, na ya caméra, eza art mobimba ndenge eza na eza ebele mpe mosusu bayebi na bango te, parce que na kati wana ministère ya Culture eyebaka makambo wana nyonso tu, la musique et tout, babilo mombwa ndenge wana, ainsi que le cinéma. Et puis ntango abengaki madame Bellevue, akoyebisa ye makambo, ayebisa ye madame Bellevue akopesa biso compte rendu, biso tokolobela. Yango wana poussé ministère ya RDC ya Culture, Art et publié na page officielle. Mais cette dame là elle a beaucoup de potentialité, madame Bellevue. Et puis napesi le numéro 1 ya Culture et Art, napesi ye merci, parce que ahonoré cinéma et honoré théâtre. Et ezalaki honoré par qui, hein? Moto azalaki représentant sango, c'était madame Bellevue. Ake koreprésente bino. Ntango mosusu makambo alobi, alobeli mpona bino nyonso tu. Alobeli yango mpona Bela Production te, alobeli yango mpona Bellevue TV te, ni Candy Star te, alobeli yango mpona restaurant Bellevue te, alobeli mpona théâtre nini, cinéma congolais mobimba. Mais na jeune mo baloba cinéma congolaise. Jeune yango nde nani? Ah, nani okomne nani, Zuma aya mo aloba cinéma congolaise, ezalaka cinéma congolais. Ah, donc opesi mbamo kupa. Nazalaka professeur. Ah ouais. Ah, j'ai oublié, tu es l'air professeur. Un professeur. Bikurouge, le ballon de kasi ya sonama. Mais balobaka cinéma congolais te, congolais. Na nyonso oyo ezosalama, ministère ezopublie, tozomona fierté, mais bato misusu bazocontinue koloba mabe sur madame Bellevue. Omonaka bango ndenge nini? C'est la sorcellerie, c'est la sorcellerie conscient. Ah. Ouais. Pas inconscient, mais conscient. Pas inconscient, conscient. Nde eza na aza ndoki, ayebi na ye ke aza ndoki. Ndeti ebele baza na bayagola, baza bandoki, ayebi ke naza ndoki. Ah. Je suis sorcier, j'ai fait les sorciers. Comment ça? Mais je suis pas inconscient, ouais. Je suis sorcier, je fais les sorciers, je suis conscient. Nani nde sorcier? Asala basorcier nini? Bango nyonso tu wana oyo bafingaka madame Bellevue. Kobanda na nani? Kobanda banda na supériorité ntina si. Tina moto ya liboso, tina moto asuka. Parce que ngai, soki lelo bafingi biso basorcier, c'est que madame Bellevue nde moto atikaka biso toya kofinga bato na télévision. Non, mais c'est pas moi, je vous dis seulement que yo, soki oza sorcier, nalobi na yo te, nafingi yo te, tu es qualifié na sorcellerie et puis oza certifié. Adjectif qualificatif. Oza na certification ya sorcellerie, certifié. Oyebi ke mablongo basilikaka mpona. Basilikaka, moi je suis là. Oyebi aza certifié. Na sorcellerie nde madame Bellevue nde Werrason kuna bato certifié na sold out. Mais parlons de l'événement du 15. Werrason tomonaki abetaki na poto, na Kin AP. Ouverture ya billetterie. Na Kin, ah te. Nayebi te so na oloba mabe. Na Kin événement ezalaki ti. Événement ya billetterie ezalaki le 15. Ah, donc billetterie ezalaki événement. Oui, biso de la forêt déjà ça annonçaki ke atikeli Kinshasa madame Bellevue. Napesi mo grosso mbote place azali. Napesi mo grosso mbote. Donc Werrason a honoré biso, la marque mo grosso eza toujours top. Donc le 15 wana elo mosusu ezalaki? Le 15, à part billetterie na Werrason, que je félicite beaucoup, grand frère propre yabenganga Denar. Ah, Denar, ah, yo ozalaka na Kine. Ah, Denar, mais yo moto okimisa Kojak nga bitenga TV. Awangani. Ah. Donc viens atikela biso biso à la Kinshasa. Eh ba bino bolobi ke oh moyen l'événement esalama na Kin le 15 février eza te mpo toza en guerre. Yango wana événement moyen esalama nini eza te, donc bino bolobi ke événement le 15 ezalaki te mpo mboka eza na guerre. Te, ndeti mboka eza na guerre. Eh. Eza nango problème te ke moto asala événement na ye. Mais ba événement esalamaki ntina poto mpe esalamaki. Te, tozobela ya Kin. Ya Kinshasa. Eh. Ah bon, amasasi ebetaki. Te, ebetamaki te. Ebetamaki te amasasi. Yango wana événement elekaki nango bien. Événement nini wana? Ah. Nazoyeba te, nga nazoyebaka nga place nga nazalaki tosolola masala nga Prince Lwamba. Prince Lwamba kuta oseka nga aloba nanga ah molema boni appartement A1. Kasi te wana mutu nanga azotumolanga ndeni kuna na appartement nga biso te, l'appartement naza nanga pepele abi ah ah billetterie efungwami me tobeta eloko moko nde toyo nga nasali na ngambo na nga Prince Lwamba mpe asali mama masolo esalami. Tobandi opanza sango tike non nde eza wana le 15 bilete efungwamaki ba 9 heures déjà pa baplein efungwami masolo ebandi osalama bato basombi babillet na bango le même le 15 wana. C'est pourquoi moi j'invite tout le monde de venir acheter leurs billets parce que les places sont limitées, 1500 places, c'est peu pour Madame Bellevue. Hein? Biso de moyen événement bongo tokosala na restaurant te. Événement bongo tokosala na restaurant te. Nakomi place ozali. Eh, naoloba mandisi restaurant bongo ebukana te. Ah, tikolongo banani nde basalaka na restaurant? Restaurant na ye ebukana. Banani nde basalaka na restaurant? Te, nga nalobi kaka boye. Événement ya Madame Bellevue moyo esalama na restaurant eza te. Restaurant eza mokie trop, ebukana. Ah! Bazosilika yango yo. Mais ezondinga naloba bien. Soki Zuma ye awa omoni ke ezala mabe. Te, naloba mabe te. Ah, donc bango basalaki na restaurant. Te, nabi boye. Ndesi Madame Bellevue atalaki taille aza nango. Ye aza arbre fromager. Atali taille aza nango. Abi nani oyo ovanda na se ya pio oyo ekoka te. Atali abi restaurant eza moke. Pour restaurant ezalaka nango monene. Eza na place VIP na place ordinaire. Mais atali ke restaurant eza moke. Yango amemi na show. Mère ake nango show beza. Bina restaurant ne yo toboka pamba. Et okota pembeni na voisin. C'est bato mosusu basala na bango na ba restaurant. Bon, exo wana na ndenge mabete sans polémique nayebi na nga te. Nayebi na nga te. Ndenge mabe te nasali nanga polémique. Omatete nzawa apekisa nga mabe nanga molema kolobela makambo moko boye te. Beta lisolo ya billetterie. Matete. Soki oyebaka niveau na yokaka bien na koyoka kopesa ba conseil ma Francine Matondo. So boyoka boyebaka nde nayokaka bien. Mpo nga alingaka bongo, nga alingaka te ke bato baya ko biso toza na bafan oyo baza bafan ba barobo te. Toza na bafan oyo base manifestaka. So bayoki problème bayaka vers biso balobi babi ah te, et puis bazalaka su bafan te, bakoma famille na biso. Famille, oui. Bamama na biso wana bakoma bamama na biso, bakoma ba grande sœur, bakoma ba petite sœur, baya Sylvie Njwe Njoli bazali wana, makambo ezosalama kitoko. Sikoyo ndeti na ma niveau ya Madame Bellevue. Asala asali pena showbiz pena asali siko événement na kati ya restaurant esali mpiaka. Ah, c'est que Madame Bellevue akufi. Esala pe mpiaka? Te na bi soki asali. Zonda zolinga kaka na lokoma bien. Nayebi soki napekisi yo ke mama Tete Nzau apekisaki nga. Abenga nga nalobelaka makambo wana te. Boka nalobi nini? Nga nalobi boye. Nga nalobelaka Madame Bellevue. Madame Bellevue aosala mosala kitoko. Atali ke restaurant eza mokie. Po restaurant na invitaka biso to ya kolia. Moi asala événement eza te. Po bapaya bauti libanda na mikili ya poto baza na Kinshasa. Eza anniversaire. Eza anniversaire, 7e anniversaire. Mwana ya 7 ans akolanda jamais mwana 5 ans. Ah! Te nazoloba, nazoloba. Ah! Donc ngoloba mwana 5 ans aza na maternelle, mwana ya 7 ans azali na primaire, azali na ba deuxième. Ah, Nzambe na ngai. Yango Madame Bellevue alobaki nasepelisa bandeko na ngai na espace moko ya 1500 places. Bon, restaurant ekozala ba combien de places? Restaurant oyo ya biso. Eh, so moto asalisi événement na restaurant. Oyo neti ya Madame Bellevue, soki ekotie VIP na nini na en place ordinaire, pampa mosusu natalisi na kati wana tokobeta ba 200 personnes normalement. Wana ya Madame Bellevue. Ya Madame Bellevue. So moto asalisi neti événement na restaurant mosusu, akozala ba combien de personnes? Ba 300 personnes, ba 400 ekozala nango mpe normal. Mais so Madame Bellevue abetisa 1500. 1500 personnes, 1500 places. Ah! Toto. Ti avant tokoma ngo toujours ngo tobeta sold out. Ah. Mais yango nayebisaka oyo eloko moko nayebisaka na vie faut tozalaka mayele. Ngai nako compter 1 ti na 150 na compte yango. Mais nakoloba te o 105. Ole naloba 150, mais nalobi 105 te. Nalobi boye, nakobanda ocompter te 1 ti na 150. Nalobi 150. Alors après na se babi nanga Bob Molema, ocompter combien? Nabi 105. Olingi koavenir place nini nde olobi bongo? Mpo namoni oyo ebombi mystère caché moko na kati. Eza bilo ebele ndeti polo oyo basalisaki ba impression. Ntango mosusu eza yango mpe ya lokuta, chemise oyo so chemise oyo. Ntango mosusu eza yango mochino mpe ya lokuta, eza yango certifié te. Ntango mosusu mochino oyebi nango ngo te. Ngaka bakabela yango, bakatindela yango mpe basombela yango oyo bayebisanga mpe nga mona kote na ligala ezalaka jour anniversaire nanga polo na so chemise. Ntango mosusu mpe eza yango ya lokuta. Donc bato mosusu baloba mpe bambo lokuta. Ndeti nde eza wana, oyebi babord moko basalisaka na bamariage oyo bakoma baprix ya biloko, bakoma baprix ya banque boye, oyebiki basalisa yango. Basalisa yango. Parce que 150 000 te, 150 000. Sikoyo eya lokwa nga na compte 150 000, na suka na ngai naloba o 55 000. Ah, Molema, ozobeta biloko ya makasi. Ah, non, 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 bandeko, bino moko bozotala ngai yangani te. Molema azobeta biloko moko. Nazalaki te, nazalaki te. Donc 150 000 ekomi 105. Kasi te, nabi boye, nga nabi boye. Nini? Babi na nga Bob Molema, compte 1 ti na 150. Na compte 1 ti na 150, mais na se nango babi Bob Molema, tu as compté combien? Nga bi j'ai compté 105. Ah, donc 150 ezalaki. Ah, donc yango boyaka ezalaki 150. Matete nzambe apekisa nga biloko babenganga te. Ata se bapeki soki oyoki te po eloko makasi obeti obwi. Matete, limbisa, so asai mabe. 5 150 te. Te, nga na oloba bien. Molema compte de 1 jusqu'à 150. Ole natia ba 150 000 po eke. Bango banopesa mpe mbongo, baopesaka mbongo, ozocompter 150. Nacompter mena 150 000. 1000. Molema, tu as compté combien? 105. Donc impressionné, impressionné ka bato. Ah, banque obenga yo, oyebisa yo: mais Molema, tu as commis beaucoup d'erreurs na kati ya chéquier na wana, commettre d'erreurs ebele na chèque na wana. Moyen tolivre mbongo eza te, bachèque eleki ba erreur ebele. Nayeka lelo. Ouais, mais 105. Emonani mpe, emonani nango ke olobi no 105, oleki oloba 150. En voulant trop gagner, on risque de tout perdre. Ah ouais. Banani nde baluki bagagner ebele? Ouais, mais neti olingi ongolakisa biso ke non, yo oleki biso, yo oza danger, au moins te kosala erreur. Mais ya mosu akobeta mpe eveni betaki soda c'est. Masa mo boye, tozala na ekala. So tobimi na ye mosala, ye fo abetaka ba 3 3. Oh, biso obetaka ba 2 mo boye, okoti mo 3, obeti 3 boye. Bato bake ba idée mo mosika te, 3 esalaki ba shit. Oh, jour mosusu boye ayaki impressionné biso, abeta 4 ya mpena denda mpena bo abi oya naopesa cours, tozobenga ngo classe. Toyebeta kuna na baagricole, kuna place bazosala bamalemba, toyebeta bashit ya na denda mpena abesi biso bade te, abeti 3 l'heure à côté 4 boye na miniti oyo yaya mpe ya son âme Fréquence Malita, eza faux. Atika biso. Na ndenge mabe te, eza leso mobimba ngai te. Par là olingi oloba nini? Par là na ngi olobake faut totikaka baimpression, les impressions, koimpressionner. Baimpressionniste basukaka toujours na déclin. Bato bato totala, mais nakondi nazofinga te, nazoloba bien, calme. Bato bazolekaleka na batelevizio awa, ngai nalekaka, nalingaka kopesa impression moko teke naza na mbongo ebele bien, naza nango bien. Non, napesaka impression moko kaka ke naza propre lokwa nalobaka makambo ya madame Bellevie, naza communicateur, napesaka impression ke naza bien, naza propre, nalataka basket, nalataka chemise, naza na mwa deux lunettes ya bien, mwa ma montre nde ezalaka ebele, mwa nde nayebi ndeke ezalaka ebele, mais nakolinga te na impressionne bato, parce que ntango oluka na impressionne bato, jour mutu moko oyo bazalaka libanda bakutani nanga na nzela nde tokutana na bango place nazalaki, bo bango azalaka nde boye, ebomaka nini yango asalela biso na télévision, ozomona. Mais komikitisa so ngai nakitisaki motu moko avandi na kati wana, bina bakiselo ata séjour mosusu ngabi, ah, bakisaka se abakiseli nga. Oloba nini? Par là, je vais dire ceci: bakabeli nga 150 $, nga na ye olobaka awa 150 000 $, mais na se nango kuna. Djongo susu atimbeli nga oyo bato tozali na bango nakotyela bango mwa lolendo. Bata boye nabimisi 150 $. Ah, mais yaya, yo ndeni yo sikoyo yango noloba noko impression ememaka motu na déclin, koyisaka motu, oboma yo, oéteindre yo. C'est-à-dire que sala makambo oyo pour ne pas taper à côté. Donc so bakabeli 150 $, lobaki bakabeli nga 150 $. Ndeti nga naloba nanga vérité. La mama chérie, mwasi base à Londres, baya Sylvie Njonjoli, banani tout, mama Claudine Bokatola, mama José, jour matanga bapesa ngai mbongo ebele. Babi na ngai yamba bandeko, nalobi na nga vérité, yamba bandeko. Et puis oyo mpe ekosalama ke na ofutana, otya na mwa cotisation na famille, tya matanga ezalaka makambo ebele. Nabuwangana na nga te, na ndima bapesaki nga oyo bango. Impressionnant. Na nga mutu te. Et puis navanda na nga calme. Sikoyo biso tolingi tomilakisa makambo esalama na bamariage, ezalaka nango lokuta. Jomo bo azala kote, baalex Ngandu wana basalelaka, basala ye pe pano moko ya ndenge wana. Ya ndenge wana kaka basikoyo yesa. Na mariage bakomi million de francs congolais, bapesi 150 $. Tika boye. Donc elingi olobaka l'histoire se répète. Ata émission babi oyo Alex apanzi esama. Donc l'histoire se répète na makambo nyonso. Oui, mais je te dis vrai, lelo bamariage oyo tomonaka awa, tuna bango chèque wana oyo bapesa bino na banque, na moyen totanga bakoma babanke eza te, tosapi bolakisa biso chèque wana oyo bapesi bino, bokomi ya monene wana, bokomi bamosusu bakoma ba 1 million, bamosusu bakoma ba 10 000. Donc basalisaka na bango. Te, basalisa yango eza na nini mo boye, mpoka nde mikolo na tokopere na bango bien te. Moni na Dibaya wana, na kwa Dibaya, sœur na nga mo azalaka wana na jo na ye, basalisa imprimerie na bango ya kitoko, basalisa yango wana. Jour obalaka mpe na oyelongo, mais promettre déjà. Mosusu mbongo mpe mosusu. Là na tya boye na kuzu osi mwa 200 na o. Na nsima oyaka impression. Donc molema. Sikoyo Nzambe ayebi osala confusion, ayebi oconfondre. Nzambe te, ma yebi oconfondre. Babeti na machine boye, kuna ebimi boye, na sele yango ekomi en écriture, ebimi 105. Molema, boyebi na nyonso wana. Confusion, oh, confusion, oh, à l'église de Dieu il y a que les Nzambe, Nzambe amuka, Nzambe amuta baconfusion, akokotela confusion mo boye mabeli oyo. Voilà, mais molema, makambo ozoloba oyo, tomoni lelo sortie médiatique ya Gabi eyindisi susu internet. Bango, qu'est-ce que vous appelez sortie médiatique? Je me souviens, ouais, expliquer très bien. Oui, expliquez. Pas aujourd'hui. Oui. Je viendrai vous expliquer des sorties médiatiques. La sortie médiatique, est grandiose, la sortie médiatique, le roi, tout à l'heure qui, souverain premier. Asalisaki déjà sorti, asalisaki conférence moi abengaki batu. C'est ce genre de choses là qu'on appelle des sorties médiatiques. Voilà. Le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, son excellence, asalaki sortie médiatique. État de la nation. Ouais, et état de la nation, toi tu es quand même informé. Mais ça, nous sommes revenus sur le plateau ayebi nde mambo oyo oloba te. Banani kasi? Babakutika. Lero olobi na yo, parce que bango nde bakomaka kuna sortie médiatique, olobi kaka makambo bango balobi mpona ndenge na yo nayebi yo, yo okoloba biloko wana epa na bango te, okoloba ngo koto te. Il y a des sorties médiatiques. Madame Belleville, jusque là na asali sortie médiatique te, mais asala sortie médiatique avant événement. Ah oui. Des sorties médiatiques, ce sont des sorties oyo eza na ba oyo koloba makambo moko boye, peut-être il y a un événement. Préparer l'arrivée de l'événement. Voilà, merci. Oui. On a quand même passé par là. Bon, ça va, tokeka na yoka sortie médiatique. Médiatique ya Gabi lelo oyo, toloba kaka kei lisusu alobi nanu depuis banda na ye alobaka na ye. Non, aloba te, mokolo akoloba oyo akobimisa ekozala mabe, kotumba abi babengaka ye tumbatumba, eza kotumba lisusu Zaire ekozika. Bon, nga mpe na baya nanga noa te, nalonga na lunette. Bana nde bayana molema. Nayaki kaka lelo na ntongo Lubumbashi ya mosika ya oyebi, mais nayaki te na fo na ntongo, baya noa te. Bon, na sortie médiatique. Nde bokomi na nini wana, sortie médiatique. Tovandi na Alex Ngando awa avant yoya, on dirait question ngai ebana ya etunama abi boye, abi depuis ya Gabi abanda koloba ti lelo no alobaka te. Bon, depuis toyeba ye tumba tumba, abanda oyo nazoloba ti lelo alobaka te. En fait, ngai nazalaka so naza na eloko moko oyo nazomona nde ezoswanga na motu, en tout cas na oya oloba. Oui, tomona obimisa bacapture, soki oza nango obimisa. Bango na poche nanga te, papa. Yango nayebisa masa mwa tuna yango eloko mwa binanga, ah Bob, yo potia bastatut chaque jour. Nayebisa telefone bapesa yanga mpona sala nango nini? Be telefone nasombaki. Otala te yo, nakotia bastatut nyonso to motema etindanga par nudité. So na nabina nanga, nakobina na tio na statut. Soki olingi otali, so oboyi, kende oluka place na mosusu ota bastatut na oyo bakomi baécriture chinois. Ozo comprendre? Nani naloba boye, depuis ya Gabi abanda koloba ti lelo tokomi na 2025, to na février, tokende vers le fin du mois, na alobaka te. Nga naloba eloko moko: si vous n'avez pas de choses à parler, alors taisez-vous. Référez-vous à notre ex-président, le président par honoraire Joseph Kabila Kabange. Soki oza na bamo oyo ezopese te, oyo oloba te na makambo na yo, alors garde silence, quoi. Nani ya Gabi ya garde silence? Aza na eloko aloba te. Aza na eloko aloba te, ya garde silence. Po nini ntongo non aloba te? Non, je te dis vrai, aloba non te mpe aza na eloko aloba te. Aloba ndeti nini par rapport ya oyo ye alingi aloba? Ngo aloba ndeti nini? Parce que moi, so naza nango siko exo, je vais te dévoiler des choses na biso. Kasi ntango kaka oyambi nga boye, na bandi oloba makambo nga na baye na koloba, na olobi yango. Mpo aloba, ye aloba par rapport à le passé, ye. Le passé. Le passé. Non, écoutez, hier ma nièce Jetou Machi ayebisi nga eloko moko: tonton, bon, nga mpena Bible mo na ntango ya mondamndam, abi nanga Bible eloba eloko mo boye, abi to le passé, tomeka kozongela mambo bale passé te. Bale passé, babiloko mo bandenge wana, tozongelaka yango te. Bale passé so esi elekaki, eleka ye nango. Sikoyo ndeti tozongi epai ya Gabi, soki aye aloba makambo ale passé, ekoningisa kiti ya bela na nani? Eloko te, motu nyonso azalaka na le passé, eh? Soki alobi, alobaki bela azalaki nini, azalaki kolata ketch moko be lipapa moko. Lelo bela yango aza na ketch moko, lipapa moko? Jamais. Oseke ya Gabi mpe aza na le passé na ye. Miniti oyo aza na dressing. Na miniti oyo nani, bela aza na dressing. Aza su na moko te. Moko te. Donc dressing eza peut-être to mosusu salon nanga boye, basket, banini, eza na dressing, aza na temps wana su te. Yo oza na le passé na yo, mpona omona elomo baloba ya sika epai ya bela eza te. Ya sika eza te. Ya sika eza te. Ya sika eza bela aleki bango nyonso tu. Wana ya sika. Ya sika nde bela aleki bango nyonso. Ah, tika na. Je ne marche pas, je ne marche pas. Bango bazoboya mambo ya koleka oyo, mais ozoloba. Je ne marche pas les mots, je confirme. Si vous avez quelque chose à faire, trouvez-nous quelque part une table, on va jouer la carte sur table, tobeta na bino un bon débat, na expliquer bino de quoi vous êtes incapable. Voilà, mais Bob Molema, nga nayebi eloko moko: baartiste comédien, soki babimi na TV, baloba beaucoup plus oyo biso toyebaka kala, balobela par rapport à mosala na bango, nasalaki boye, nasolongisaki boye, par rapport à carrière. Mais pourquoi ndeti ya Gabi, soki aleki na TV, il faut aloba? Donc ya Gabi atika mosala ya artiste comédien, akoma koluka kozala porte parole to kobimisa bavérité moko to ndenge nini? Nga nasepelaka lere aremplaça nga na mambo ya baémission ya bacuisine, esalaka nga bien, esalaka ye mpe bien. Baémission ya cuisine ezakosala ye bien. Tosepelaka na place. Nasepelaka na ye. Fala tikala se focaliser na mambo ya baémission ya bacuisine. Ntango mosusu un jour ngai yamba bela, batikela eta mwa 200. Ntango akute na monde ya cuisine, mama tumbatumba na ngai nayebaka ezalaka mambo ya cuisine. Aotumbatumba nde biloko ezalaka nango bamakambo. Kasi kotumbaka bato te, tumbatumba ngai nayebaka ezalaka mambo ya cuisine, atumbatumba nde twana jomo boye tobengaki na kwanki mbondo na DJ Dendo, ye mpe ezalaki mama tumbatumba, tumba bapoisson, achange yango, abetango mwa kovira, betango mwa vira, akomisa yango oyo ya kotumba bato ndeti belo otumba ye na nini. Ah, donc c'est qu'il y a Gabi aza na le passé te. Aza na eloko ya koloba te. Eloko koloba eza ye moko aza mpe na le passé te oyo. Le passé aza na bale passé mo eza obstaculaire et spectaculaire. Ah. Mpona koya koloba, akoloba le passé. Donc c'est que ye le passé azoya. Ya viva, omoni biso toviva esu na époque ba dernier dinosaure te, Denver. Biso so tokóma déjà na 21e siècle, na époque ya Denver. Denver, le dernier dinosaure, c'est mon ami, bien sûr. Ya viva no na baépoque wana. Donc c'est ye po yebi le passé na ye. Totikala biso kaka yaya kuta apesaka nga so mbote te, mais na botomo. C'est que ayebi ke yo mpena oyebi. Jour mosusu boye namoni na commentaire na ye, babi bakangi bamolema ya Prince Lwamba, babi bango mibale bazwi. Aomona nde biso tokende oya tika l'aise. Bon, c'est pas grave. Donc sur ce, j'allais dire ceci. Ya Gabi, tu n'as rien à dire, grande sœur, zala à l'aise. Moi, je te respecte à tout prix. Je te respecte à tout prix. Natikala na osala émission na yo ofele te, ni na petit, non, oui, baémission nyonso to tosala na ye eko RDC na yanga moko Bob Molema e ya émission ofele ezala te. Donc sur ce, on reste tranquille. Ba sur ce mobeti lo mwa mabe on a cessé. Tozala focalisé na événement na biso eza le 29, parce que normalement on dirait tonage na bali 30 wana, tokokwea mpe wana. Kabase. Tokoye yango sur les 30. Donc les 30, tokolata mwa biloko moko elemba lemba, mwa babras cassé, mwa bachemise moko ya baplage, mwa lipapa soin. Toye na biso les 30. Sikoyo toye na bapetit balifanto, mpo oyo ya mwa samedi na omona ezala mwa nguma, bato ezala mwa marée des gens ezala. Même te si le mot c'est bon avec les mots, le marée des gens. Donc marée des gens, c'est-à-dire bato ebele o ya bato ebele. Marée eza baexpression bamarée, ezalaka babiloko oyo ezalaka na kati ya mai wana, bamucupi, babilo nde ekangamaka ebele wana. Les professeurs. Nde ekangamaka ebele wana. Siko bautilisaka expression wana ndenge ebela kobeta, toutilisaka expression wana sikoyo na place ya bato bakozala foule. Bon, nakei na bino kaka boye, la foule ezala wana ebele. En tout cas, boya, nayebi ke bakotinda bana na bango baya, bokotinda mpe bakwiti baya, bakoya na bango te, baya kotala. Mpo bato mosusu baolobaki ya mosusu bela akoluka asimba ta biso mwa le 30, ya mosusu sold out ekozala 20, bato bazosenga kaka babillet. Parce que nde tokendele nde namonaki, namoni nde tokende na le 30 ti le 30. Alors botinda bato baya kosomba babillet mwa ebele avant, parce que les places sont limitées. Soki 1500 personnes ekoki, en tout cas badégage bato, parce que climatisation na bango ekocoupe na 2000 personnes. So ecoupe climatisation, ecoupe mo eteke ebebisa. Moto, oui. Moto esala. Donc alors, pour ne pas que to déborder, venez nombreux, boye bosombi, tokokisa 1500 places, clic, après voilà quoi. Voilà, tout Bob Molema tozo kende na biso petit à petit vers la fin de cette émission. Likambo oyo ya ba pardon oyo ils ont continué. Ti lelo. Oui, likambo ya pardon ils ont continué. Tomoni ya tete abimi na ya lobi ya lingi na su makambo te. Soka osenga pardon, osenga komisengela ne pardon po ya lingi na su makambo te. Eh. Bon, âge pe zo poussa na biso. Ah. Faut toluka tosengaka bokonzi ya likolo, tosengaka sagesse na intelligence te, sagesse, parce que intelligence toza, nous sommes des intellos. Bato mpe baa na bango babougre baza na bango, mais na bamoment oyo tokomi nano, âge oyo tokomi nango, faut oluka plus osengaka kimia na Nzambe ezala na yo, et puis na sagesse. Donc eloko tozocomprendre te, soki olobi ozosenga, oza na mposa osenga pardon, donc c'est que ozo se sentir lésé quelque part, ozo se sentir ke osalaki mabe. Ebele bazalaka coupable, bazalaka na baza na bashishi mo oyela bango na matoi. Ke donc baza redevable. Avandi abi ah, eloko nini etinda ye nga nasala eloko? Moi, j'ai vite compris que motu moko alobaki na kati ya mama, abi bavoiture ebele baotambola etambola na kumba bela na kati, bandako ebele bato baovanda evanda na kumba bela na kati. Ocomprendre bango moko balobaki yango, biso te, biso mpa bela tolobi na mwana te. Bato na bango basali émission, alobi bakombo mosusu, bavoiture mosusu ezotambola na nzela wana, etambola na kombo abela na kati. Bato mosusu bavanda na bandako wana, bavanda na bandako na bango epa babakwiti. Bakwiti moko alobi na bango bakwiti, abi bino bandako mosusu botambola wana eza na bakombo abela. Mpona kotanga kombo abela nde bazwi. Bazwi bandako. Et puis mpona kotanga kaka kombo abela te, ebele bazwa mbongo ya bagarantie epa bela ebele, mpo nde ye alobaki ebele asombaki voiture, bela moto abakiselaki mbongo. Nga te nalobaki yango. Bango moko. Na bango moko. Namoni na émission ya Abakwiti moko asali yango, alobi babilo mwa ndenge wana. Après aye ozonga, bamama na bango oyo bazalaka na bango kuna babisi ete esenga pardon na acte wana olobaki ezosala bien te, ainsi de suite. Si mosusu ye wana boye pa akimi bango na bango. Tokipaki yango te. Akomi ofinga biso, bafingaka biso, mais bango mona bango te. Bango bazalaka bapédés, bango bazalaka biso. Biso elongwe, biso ezongi su bango moko, elongwe biso ezongi bango moko. Donc babimisani basecret. Nzambe akitaka, asalaka na bandenge ne akoya mpa koti na kati, atindi mwange moko akoti epa na yo, okomoloba na bamakambo boye onga na comprendre te. Lora tour de Babel. Tour de Babel, en fait, c'est un peu ça, tour de Babel. Mais sikoyo, soki lelo oyo ya tete ye asengi bolimbisi, asengi pardon, boza na facilité oyamba ye? Te, toza na problème na ye te. Te, ya koyamba ye na famille? Te, na famille bota nde toyamba ye te. Na problème, toza na problème ne te, mais na famille ebota toyamba ye te. Boyamba ye te, soki ayesu? Te, toyambe te. Abosana ye nini? Ah, donc soki azongi boye, seke azokendisa nde eloko abosani? Abosani eloko te. Donc loko abosanaki eloko te, elle est bien place azali. Donc nous, on reste là où on est. Donc moto na moto a gagné part des gâteaux na ye, c'est bon. Voilà, tout comme na. Merci, très belle émission. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs oyo bolandaki biso du début à la fin. On est déjà presque à la fin de notre émission d'aujourd'hui. J'étais avec Bob Molema, tonton ya famille Libota. Bob Molema, tout comme biso déjà presque na suka. Dernier mot et puis ba dédicace. Bato ebele bazobenga ngai. En tout cas, napesa bino bapiste. Soki oza na Kasavu, boza na Bandal, oza na nini, soki ozwi courage otindelanga mbongo te, oleki na restaurant, oleki na restaurant, oke na restaurant, okuta babillet eza wana, basœur bazoteka babillet. Bato mpe baza kuta ya nini, ya nini, comment on appelle ça, université nini, Bel Campus. Na Bel Campus, so botali affiche na biso, ata awa mpe bomona affiche ezali. Botali na se wana, bomona bakomi Bel Campus, bomona numéro ya telefone ya moto aza dispo mpona. Donc baplace babillet eza disponible. Soki obengi ngai, nga mpe nakosombela yango en ligne, y a pas de problème. Tozali wana. Donc alors, mpona émission ya lelo, moi je t'encourage, félicitations, c'est une très Merci. Belle émission avec des questions bien préparées. En tout cas, merci. Na ngai nalobaka eloko moko: so nafingi yo, ese ye déjà, ese eleki déjà. Nakoretire na ngango te, nafingi na nga mpe te, nalobi kaka. So nalezaki yo, naosenga mpe pardon te. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. On est à la fin de notre tranche d'aujourd'hui, mesdames et messieurs. Nyonso bozwaki temps ou bien libaku ya kolanda biso du début à la fin. Je vous dis vraiment un grand merci. Je profite pour dire un grand merci à celui qu'on appelle Esta Morena, la Parisienne de l'X, Joyce MZK, Jessie Moulombo, Eldin Mikebi, Jotas Mal qui était derrière cette caméra pour na azwela biso ba image ya kitoko boye. Vraiment, on est à la fin. Je vous dis déjà à la prochaine et bye bye. Bye bye. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.